Imbecile na yo era likata biki nyama ya tufi no na mabindi no na ndenge evimbaka ya ba paipai wana epola na makidi no etondi na kati ya mabindi botalela nga garçon afiba nga libolo 2 heures yo oza moto ya koloba te. Yo era botalela nga tufi oyo botalela nga ramses oyo era ramses ofungola mbango yo oza moto ya koloba te likata moke lokola biki bongo oza mobali yo ya solo tala sante nyonso ya likata ye na nzoto. Yo ozo kofiba nga libolo 2 heures du temps pendant 2 heures mosala na kofina nga mabele kolebla nga mabele lokola mbwa otie mpe kamera na tiktok ozo kofungola mpe mbango owangana nga yo oza moto ya kowangana te chéri bebe fo oloba verité nde tosibanaka mpo ya nini yo oza moto ya lokuta ramses yo era ramses yo yo moto oza likata biki bongo ozo kosiba nga na libolo na likata no biki kutu nazoka te elengi moko te ka mpona kofina mabele wana ozo kofina mabele ozo kofiba nga mabele na yo talela nga likata biki ya era oyo tufi na yo.